Mbo eza ya monene oyo ebouge mokili oyo banini, fo oyeba ndenge ya kolobelela yango. Maladi ezali, tozomona banini, mais eloko esalaka ngai nayebi, eloko esala Congolais ndima te, parce que bazoloba me baolakisa biso bakango te. Mpo ngai mpe nayoki, naza na Kini, nayoki, mais non, namoni te. Ozomona JB Mpiana atalaka mokolo souverain premier, ayebi makambo azala. Bamisu mpe babeta bafeaturing, après tomonake lelo bayokanaka mpe te. Ozo comprendre, misu mpe na babeti te, elobi te kaka kobeta te. Tomona donc eza kaka likambo ya bolingo nde nalobi. Tomona Fally abeta na Innocent featuring, lelo eza oyo oyebi ezosalama lelo oyo. Mo ozomonake non, petit wana azoboyaka ve na ye moko boye yosala. Kasi Innocent mpo abude Bill Clinton, Bill Clinton mpo abuda wa bavie na ye. Donc kanda olobi ezaka ndenge na ye, donc eza ndenge na biso, s'il faut dire. Donc Bill Clinton mpe aza na bavie na ye oyo abudaka. Ozo Fally ve nanga Dicap la Merveille, donc ye nde nakoki ta mosusu koyokela mwa mawa ndambo, mpo nano namona kota boyi motu te, ata Robino na ve Ferre. So otali Ferre Gola, ti elo abudaka Werrason, bon, nayeba. Bonjour bandeko balandi ya Vérité Universelle TV, eza émission na bino Temps Présent oyo eza présenté par Martin Desnu de la presse. Car nde tolobaka, Vérité Universelle TV esika oyo bodécouvrir bavérité na bino, eza esika oyo topesaka makambo mpo bino boyoka. Merci na confiance na bino, mpe napesi merci na boss na ngai, Maître John Motema ya mama Micheline, esika azali abili grand boss, ye nde donc maso, ye nde asalaka biso tozala biso bana na ye. Sans oublier, apesi mpe mbote na cordon na biso Papilo Congo, donc le grand coordonnateur oyo asalaka mpe biso mwa bien, atia so mwa à l'aise. Donc bambote ebele esika azali. Sans oublier, na nsima caméra mpe su mbote susu na Ose Mindo, donc le grand caméraman de la nsima caméra, nde abendaka baimage, nde azumaka biso, asala so mwa bien quoi. Donc taka ye grand caméraman. Donc ça bon, sans oublier aussi, napesi mbote na ngai na donc na masa na ngai oyo asalaka ngai mwa bien, abengaka babote, donc cas de boy ciseau d'or, bambote ebele esika azali. Lelo na toza na invité moko, Aristar chez des chaînes, donc ye aza artiste musicien, donc jeune talent, bino mo bodécouvrir ye. Mais avant bodécouvrir ye, nalingi nanu bolanda mwa élément oyo ya clip na ye na titre ya Bebe. Bolanda. MKS Music. Fire kuna Arista se déchaîné. Oh. Love nzoka elangwisaka nde boye, oh. Oleka shisha wika gene to pe bedoi Ariska bavinda ye mpo na Aristar se déchaîné. Babe, you my queen, you my sweet, yo bolingo, bolingo nanga, you my love, yeah. You my love, you are my destiny, you my queen, you my sweet, yo bolingo, bolingo nanga, you my love, yeah. Baby, Jessica, Bon, bino mo botolanda clip ya Bebe. Tokomi na tozongi na plateau oyo Vérité Universelle. Donc Aristar, bonjour. Ouais, bonjour, le milieu de la presse, Martin Detino. Ouais, le toyambi lisusu na Vérité Universelle TV, deya esika oyo tolobaka bavérité, esika oyo bana poto balandaka biso, donc oyo bana poto bayokaka banews, banews ya vérité. Donc tolingi nanu osala mwa sensibilisation na mambo etali coronavirus, parce que toza pays oyo. Eza atteint na maladi yango. Donc nini okoloba mpona bafani na yo na bo bazolanda yo partout dans le monde, na Poto, donc même ata na Afrique awa, nini okoloba mpona yango? Ouais, la maladie existe. D'abord, je salue tout le monde, tous mes fans qui me suivent en ce moment. Nalingi bino ya trop. Donc, ka ndenge tozoyoka-yokaka, bon, nde mpe tozomona ezali. Donc to se protéger mpo talaka balobaki non, la santé n'a pas de prix. Donc tomibatela, mibomba botalaka avant Nzambe abatela oyo, il faut emona mibatela. Donc voilà quoi, tomibatela. En tout cas, bafani na ngai, tomibatela quoi. Donc, malgré tout, peuple congolais eza koignorer maladi yango. Donc na coin mosusu bato bazobaka maladi na Kine eza te, na coin mosusu bato baza kondima yango. Bon, apparemment bato baondima maladi oyo eza kaka gouvernement oyo bafaire croire na population, na peuple congolais, ke maladi ya na kati ya RDC. Mais apparemment biso moko bacongolais, c'est comme si toza kondima te, toza un peu ignorant ke maladi eza na kati ya ville ya Kinshasa. Donc nini okoloba mpona baignorant, na bato bazondima te? Ouais, en fait, côté wana eza likambo ya communication, tu vois. Ntango ozolancer message na likambo eza ya monene oyo ebouge mokili oyo banini, fo oyeba ndenge ya kolobelela yango. Maladi ezali, maladi ezali, tozomona banini, mais eloko esalaka ngai nayebi eloko esala congolais ndima te, parce que bazoloba me baolakisa biso bakango te. Mpo nga mpe nayoki, naza na Kini, nayoki, mais non, namoni te. Ozomona, mais lokola toomona déjà na bapoto ndenge ezofrappe, mpona kose protéger, mpona kose prévenir yango, peut-être basali tozala tomibatela. Mais oyo eza kaka ke, bon, naloba oyo eza ke bato baondima te, eza mpo kaka baolakisa te baka wana biso awa nde baolakisa na balibanda. Mais ngai nayebi eza maladi moko eza koexiste, eyebomba mpena. Donc tomibatela kaka mpo ezala bien. Voilà, tomibatela mpo tozala bien. Bon, Aristarche de chaîne, namoni lokola corona emeki kostopper. Donc moi, makambo na bino bamusicien, nayebi ke boliaka na ndule, bovivaka na ndule. So yo ozovivre ndenge nini? Nayebi te soki en dehors ya mama musique oza na baaffaire mosusu osalaka, mpo apparemment bino baartiste musicien boliaka na ndule, bovivaka na ndule, mwa concert, mwa babengisi mwa place moko boye, babeta mwa ndule, mwa musique ndenge ezalaka, mwa ambiance. Sikoyo corona estoppe makambo, makambo eza freiné. Sikoyo bozovivre, boza kose retrouver ndenge nini, bino bamusicien, et surtout bino bamusicien oyo bonani vraiment bobimi mpe makasi te, bozovivre ndenge nini? Non, eza likambo oyo efrappe mokili mobimba. On n'a pas le choix, donc on doit entendre. Donc voilà, eloko ebouge mokili. Donc so esengi tozela, tozela mpona kovivre. Donc Nzambe nde moto abatelaka quoi. Voilà, donc Nzambe nde abatelaka, nde ka opesela nde mpe tozozalaka zalaka. Preuve ane omoni ngai nde omoni ngai ya donc je suis en bonne santé, donc voilà. Malgré tout amoi confinement kaka, mais donc Dieu fait toujours grâce. Ouais, baconfine, baconfinaki à mode confinement mingi wana ebetami tour na bamikili. Ah, sikoyo baconfine ka nde Gombe, c'est-à-dire bacommune mosusu baconfine biso te. Tobetela masolo mpe na mwa moke nanu, Aristarche de chaîne. Donc nalinga kokite na mambo ya corona nanu mwa ndambu te. Betela masolo nanu, balobaki bakangi baéglise, bakangi baactivité nyonso ndenge mokonzi ya mboka apesaki message na ye. Mais apparemment soki tokei na bagambela, tokei na bagrand marché, bato baza kaka ebele. Sikoyo na motu namona natuna yo, na baéglise, na bagrand marché, wapi oyo bato bakotaka ebele? Place nini oyo maladi ekoki kose propager mingi be mbangu mbangu? Non. Bagambela bato bazalaka ebele, zando bato bazalaka ebele. So vome bafungamaka baéglise, baactivité ezonga naka normal. Yango nalobaki, eza likambo ya communication. Omona, donc nde bao balance communication, peut-être eyaki na bandenge nango moko boye ya bien te. Na église eya baeglise mosusu ezalaka baplan, oyebi, eya bantorosi te, bakombo. Mais ebele bayaka, bakotaka. Mais eleki bazandu te, bagrand marché te quand même. Mais yango kaka nayebi te, so babi to. Boka bakosa biso. Bon, bango nde bakoyeba sikoyo wana ya makambo na bango na Nzambe. Sikoyo talaka, okangi kaka prai kaka, soki okangi prai kaka mpo na sentiment wana, nga bon, bakangi mpe baba, bakangi mpe baba. Bakangi baba, we tomoni bakangi baba, mais bagrand marché eza place oyo maladi kutu nde bato bakoki kose contaminer facilement na lombango. Mais na babar, ah, yebi luya luyaka na babar mpe awa bani. Mais eleki bazandu te, mais bazandu plus de 500 000 personnes, hein? Imagine. Mais bato mibatela kaka, oyo ezaka bien, to mibatela. Donc toza na biso na choix te, yo moko omoni peuple congolais mpe quelque part azalaka mwa têtu, mais to mibatela kaka, kotala kaka. Voilà, tomibatela kaka, maloba Aristar, c'est des chaînes, tomibatela kaka. Donc yango wana nde les seuls sensibilisation oyo alobi take artiste congolais. Donc alobi tomibatela kaka parce que on sait jamais, toyebi te. Bon, Aristar chez les chaînes, tonga toyeba vérité moko: osalaka musique nini? Quel genre ya musique oyo osalaka? Bana Poto bazolanda yo, bana Londres, boss na biso Maître John na Suisse kuna oyo azolanda yo, ameka mpe kodécouvrir quel genre ya musique Aristar chez des chaînes asalaka. Te, nga sikoyo nde nayabu, nasalaka couleur tout ya musique. Nga nazalaka limité te kaka na mwa style moko, non. Donc nga mpe naza artiste complet ya musique, donc nasalaka tout. Soki oyoki banzembo na mosusu, oyo mosusu eza rumba, mosusu eza R&B, mosusu eza reggae, ndeti oyo touti otala oyo eza reggae. Donc nga mpenza natouchaka bakote nyonso. Ya mwa topanzaka, toke mpe toke na Bacosta Rica, moko bomwa tozongi mpe na bandenge Baguadeloupe, moko toye na Bacongo, moko tobimi yango, toke Bafrance, moko toke Bastates. Donc nga nasalaka tout, nga na limité te na musique, donc voilà. Yo mo travaillera tout style ya musique, donc yo ma okota yo ma barumba, bajazz, donc beta bilo nyonso wana. Tout, nga na artiste complet. Ok, Aristar chez des tonga toyeba mpe lo moko. Donc tant que artiste jeune talent, oza nanu mpe na avenir molai, avenir molai. Alors tonga mpe toyeba vision nini oyo ozalaka nango na musique congolaise, to un plus nini oyo olingaka donc koporter na musique congolaise na biso, mpo tomona bainnocent basali baza na badébut ya bacarrière na bango, bazokende bamission, tomona barobinio etc., baokende mpe na carrière na bango, baza koajouter mpe mwa un plus mwa moke. Alors na côté na yo, vision nini oyo oza nango ke lelo soki makambo ye succès ya makasi ye, vision nini mpema oyo koporter na musique congolaise? Ah, ya liboso eza kaka ke eloko ya liboso nga na kolinga namema eza bolingo. Ya mibale ezalaka na soutenir bajeune oyo baza na ghetto quoi, parce que omoni biso oyo tozalaka, oyo abimi akolinga te mosusu aya, parce que ntango mosusu mpona bango ezalaka aya koétouffer. Mais biso, ah, mais, oh, alors que na balibanda comme neti na bapays mosusu, pardon, neti na banigeria, omonaka Edo Jazz abeti na ghetto man moko boye. Awa biso sikoyo ezalaka mwa mpasi, donc c'est-à-dire faut kende na mutu moko amemi yo, atutanisi yo, asali yo boye, akenda yo, aluki yo pi peti na ngai banini. Donc so wana pive na yo moko te boye, babundeli yo, soki nokutana na par exemple nabi teke ventio na rafo ventio niutaka play banini, mais mpo oyemba na ve wana, omona bacobo banini. Donc ntango mosusu na mokulu, papa chéri, donc faut souffrir. Ozomona misusu ntango mosusu ezalaka bango te, ezalaka babiro omona. Donc musique lelo, omoni so oremarquer na Kini, en tout cas bolimbisanga, musique nde tozalaka nango na ba 2001, ba 2002, ba 2003 na lelo eza bongo te. Donc tokomi ko nakoloba ndeni, donc tobundabundabundana kaka, alors que biso tozalaki ni bachampion. Tout ça ezaka poka bolingo eza te, oyo aoswana na oyo, aboya oyo, oyo asala boye, oyo okuna boye, c'est pas bien, c'est pas bien. Donc oyo nga na kosala eza na ya liboso bolingo, et puis koaider bandeko oyo baza na bamoyen te ya kobeta bastudio, mpo neti nga boye nde naka boye, babiloko na nga neti clip boye totala wana, banini, qualité wana, mais naa nanga na producteur te. So se produiraki ndeni? Kasi biso sikoyo nde eza boye, tellement bato balingaka, batiaka baeffort, tu vois. Donc voilà, sikoyo oyebisanga baoyo baza na nani wana te, aosala yango ndeni, aosala yango ndeni? Donc eza kaka mpasi. Et puis ministre ya biso ya culture et art, faut alamusa bamasolo mpo talaka artiste na bino, na baartiste tout, na badomaine tout ya artistique. Donc il faut koaider baartiste, mpo artiste aza motu mpo akotisaka la. Donc voilà quoi, donc naoya na bolingo et puis koaider bayaya wana. Eloko nini oyo ezangaka mpa bavieux na bino, bamusicien, baKoffi Olomide, ba JB Mpiana, baWerrason, donc baprêtre, bavieux na bino mpema, eloko nini ezangaka mpa na bon oyo okoki korapproche bango kete bavieux baza na bango? Bon, oui, bien sûr, mais tant que bango da babima déjà avant bino, ozomona, avant bino siko, eloko nini oyo nano basali te, tant que baene na monde ya ndole, baene na monde ya musique congolaise? So eloko nini oyo basali te, eloko nini basalaka te, nini basali te mpona bajeune oyo bazoya sika? Bazosangisa bino te, ou bien baza koencadre bino bien te, ou bien baokipe bino te? Mpa tomona na bapays mosusu, na monde ya musique, bolingo ezalaka. Omona ntango mosusu P Square andimi kobeta featuring na monsieur moko boye aza na mwa se na ye makasi, me abeti featuring na ye. Ozomona ntango mosusu Davido, Wizkid, ozomona baaffrontement wana ezalaka ma mingi te na banigéria nde tolanda bapays mosusu, ozomona. Mais compte ya biso awa, eza bavieux babandaki makambo wana, bavieux motu bazosangisa bino bien te, to eloko nini okoloba apapa makambo wana? Bon, bavieux basali trop, bamikolo bayebi oyo bango baosala. Donc oyo bango bamoni mpe na réalité musique yango, bango mo mpe kaka bayebi. Babike basouffrir trop, babike basouffrir trop, donc jamais, donc mama musique wanga da ngini nanga da boye, donc na mutu abu na ndenge na ye ekoma nango rythme makina to bongi mpona kosunga bato, ekoma nango pasi, nga na souffrir, bango mpe basouffrir yango. Ta mosusu na genre wana ke bakipaza so génération na bino te, bobunda kaka bongo, bobima kaka bongo na bapropre effort na bino moko. Bon, peut-être, mais le roi na croisé, bon, nazwa te ya kokutana na bavieux wana minene te, ah, bacaractère nango, parce que mpo beta lisolo ya motu, il faut ozala nayeba nini. Donc Na lisolo ntango mpe na lisolo mpe okoki mpe koyeba caractère na ye. Bavieux bakaboye, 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 combien de featuring oyo abesi na bajeune, mpo tana bajeune tana ebele ebele oyo mpo so na biso na bike na balanda Aristarche de chaîne te, eza mwa mpasi. Ozomona, mpo olekaka na bachaîne, mwa bachaîne ebele ya biso awa ya bakina, olekaka mpe bachaîne télévision ya biso awa, so na bike na balibanda, voilà. So na bike balanda yo te, eza mwa mpasi. Ozomona mpe à part nani yo, bajeune talent baza tellement ebele. Alors mpo mona neti Werrason, JB, abeti featuring na jeune talent moko boye, surtout kutu JB, ozomona abeti ani Papa Chéri, donc ye toyebi koyeba kutu nayebi te. Ozomona mpo mona abeti featuring na jeune moko boye mpe ma nayebi te, eza mwa pasi. Koloba nini, eza faute na bango to bon, nayebi te, tant que musicien, artiste. Bon, ye aza JB Mpiana, atalaka mokolo souverain premier, ayebi makambo osala. Bamisu mpe babeta bafeaturing, après tomonake lelo bayokanaka mpe te. Ozo comprendre, misu mpe na babeti te, elobi te kaka kobeta te. Tomona donc eza kaka likambo ya bolingo nde nalobi. Tomona Fally abeta na Innocent featuring, lelo eza oyo oyebi ezosalama lelo oyo. Mo ozomonaka non, pecho wana azoboyaka ve na ye moko boye, ezosala bien te. Lelo mpe ozomona lisusu, donc eza kaka mpasi. Donc mboka oyo. Yaka na bandenge na nde ekendelaka. Donc ye aza JB Mpiana, peut-être aboyaka na ye kobeta featuring. Lelo oyo après olobi boswana, ozomona ayebi makambo ye azosala. Vincent mpe Lora ariskaka na ye, alingaka abeti mpe featuring. Après oyo koye, après ezaka oyo ye amesani koyamba yango. Donc yango nalobi Lora no nakomela bango te pembeni, tosola boye wana, abetaka masolo na bango mpena eza te mpo nayeba caractère te. Donc ngai alinga kobeta lisolo ya bato oyo navai na bango, nayebi comportement ezalaka bien. Mais mosala ezokende nango normal, oza koévolue nango bien. Namoni musique tout confinement, mais eza koévolue nango bien. Ouais, Dieu fait grâce. Donc na ngolu na ye toza koévolue malgré bamakambo ekomi, toza koévolue. Donc voilà, toza koévolue. Oyo mpa monike akoya kosoutenir, akoya atie biso po esala bien fort, parce que talent ezali apena. Donc nayebi te ke bao baza liboso aleki te. Voilà, Arista c'est bon, talent eza. Tokata mo eloko moko boye mpona kosepelisa. Donc Papilo Congo, coordonnateur na biso bien, mpona kosepela so boss na biso babi Maître John Motema, mama Micheline, donc andek na Suisse kuna azolanda yo. Donc mpona kosepelisa ye, donc ata mo eloko moko boye, donc live quoi, bayoka ata mwa ngongo oza studio te, bayokaka ye te. Talent eza, talent ma eza caché ma awa. Kwanga totikela bateke, football Cristiano na Messi, kitoko totikela chéri na ngai yo po amérite yango. Makana sikolenge ezanga lipasa, ye nde nalinga ekela mwa Nzambe boye nanu namona te, atonda bilenge lelelelele. J'aime bien ntango balolaka chéri nanga balola ye. Donc voilà. Ouais, c'était Arista chez des chaînes. Donc, Arista chez des chaînes, yene makambu. Babi makambu, c'est Arista chez des chaînes. Donc, bino mo boyo ki bana Poto, bana Londres, bana Suisse, partout dans le monde. Arista chez des chaînes yeyo. Donc, azana mana batala. Donc, minga oloba kuta pas de commentaires, bino moko boyo ki. Donc, bino moko bo découvrir moi eloko moi to beta. Pe ba image toujours eza wana, ba clip o asala. Donc, bon bo soutenir ye, bo kanga maboko te. Après confinement oyo makambu bien ezali. Bon, Arista chez des chaînes, nalinga na découvrir mpe eloko moko moto omona na tuna yo mabe na bino, surtout bajeune. Oza nanu frais, oza nanu makasi. Alors ntango okobima, oyebani makasi, ampleur ekomi, allez, bokomi komake bavie, bokomomake bobude na bino bavie, bomi koloba n'importe quoi mpona bavie. Toyebi te, eza kaka ndenge na biso bacongolais. Ntango mosusu yango mpe eloko okimisa bavie mosusu, beta bafeaturing na bino dernièrement, avant makambo oyo, étape oyo totraverse oyo, Innocent amanke Bill Clinton, ye moko azomanke lisusu, azobude lisusu Fally Ipupa. Ozomona, donc nayebi te, eza ndenge na bino bamusicien congolais to ndenge nini? Kasi Innocent mpo abude Bill Clinton, Bill Clinton mpe abuda bavie na ye. Donc kani olobi ezaka ndenge na ye, donc eza ndenge na biso so, s'il faut dire. Donc Bill Clinton mpe aza na bavie na ye oyo abudaka, ozo comprendre? Sikoyo Innocent mpe ntango aye, mpo Innocent kutu koloba ye aza kinois te. Donc c'est-à-dire aye awa, aye okuta. Aza congolais quand même. Ouais, aza congolais mais aza kinois te. Donc bango baza sikoyo bakinois. Ntango Innocent aye kos'installe awa, aye okuta deya comportement to aka nango, aosani ye mpe akotaka na rythmique wana. Donc ere moko boye ezalaka mpasi. Yango omoni na TV, ntango osala bamakambo mosusu, oyebaka mpo image etikalaka. Bon, mpona Fally ve nanga Dicap la Merveille, donc ye nde nakoki ta mosusu koyokela mwa mawa ndambu, mpo nano namona kota boyi mutu te. Donc Fally aka eza ndenge wana. Mais mpona Bill Clinton, mpona bato mosusu, donc baboyaka ata Robino na ve Ferre. So otali Ferre Gola, si elo abudaka Werrason, bon, nayeba guerre nini baza nango te. Soki oyebisa Robino abanda kopea respect. Bon, nga nataki émission wana, parce que batuni, bon, na ndenge afo te, nayebi kaka fani ya Ferre bakoloba. Nde mpo kifa. Eloba no vérité, atolobaka vérité. Ntango batuni ye, atiki plateau, abimi, elingi oloba nini? Wana se akitaki déjà, bapose question na kombo ya motu. Quelque part Robino, ngai Robino aza jeune oyo toboyi te, aza na bamabe na ye, mais Robino arespectaka mpe bagrand na ye. Ye baguerre ne plus eza kaka ke soki so otali na bagénération na ye oyo eza ke non, nde tomonaka bafabrigas, ocomprendre, mais bamikolo ezalaka mpasi ti Robino va répondre na question wana. Alobaki yango bien. Vie oyebi ke nakosi makambo te, oyebi ke bien, nga napesaka barespect, mais esalanga mpasi batuna yo likambo ya Robino Mondibo awa, oboya, obima, okenda. Omoni lelo oyo. Bino amakaka ye avant te to ndenge nini? Mais bino. Omoni yana biti TV. Ferre aza mokolo quand même, Ferre aza mokolo, ta mosusu aréagir bongo, ta mosusu. Par rapport ya Fally na Ferre, mais sikoyo nde naza boye, soki omoni koyeba kodéfendre likambo na écran ezalaka bien, comprendre. Soki petit boye na coulisse, sila na ye na coulisse, koya na TV te mpo opesa gaz, parce que TV eza ndenge wana. Sikoyo na minute oyo, Robino aozwa so gaz na nsima Ferre Gola, mpo Ferre echange nango Ferre Gola te, mpo Robino ndenge aza wana, soki olobi oyebi Robino te na mboka oyo, na okamwa. Ntango moto asali 11 millions de vues, ozo comprendre. Donc toyebaka tomipesaka na respect avant tolukaka respect na baleki mosusu, ezalaka bien. Donc bango baza bamikolo na biso, biso tokolanda bango, bayebaka komipesaka respect na bula bien, ozo comprendre. Fally na Innocent nde nakokondani Innocent, mpo Dicap nano ayaki kota bungeli vie moko te, mais ya Bill Clinton na Innocent, Bill abungela ba bato mosusu. Yo côté ya Innocent, ndenge amakaki Bill Clinton, donc yo moni otrouve yango normal? Non, normal, non. Parce que eza ke ata mokolo agangeli leki, leki ana doit korépondre mokolo te, mais soko leki ana doit répondre mokolo te, mais soki na leki da moko répondre da mokolo wana, eza mabe, tokoki encourage yango te. Mais soki amoni yo encourage na yo ke. Yaya, vie oyo azalaka respect, azalaka poli na avenue, hein? Leki amakaki respect te, mpo ayebi ke vie oyo amanka bavie respect te, ozo comprendre. Donc nga na encourage Innocent te, mais nalobi oyo tosalaka lelo, yango moto erattrapaka biso lobi, ozo comprendre. Omoni navandi ya lelo, tosala émission na yo ti ta mosusu après 5 ans, tosala so émission, siko image oyo otikala. So nga nabebana na babato mosusu, to na petit leki moko boye aye awa banini, nga na banda déjà kosila ne na ndenge afo na likambo eza penaka ebongo te. Moni te, aoya akolandaka mpe nzela wana, ye mpa koluka boya kaka. Siko ntango tozoboyaka, toboyaka ya lokwa babeta biso bamaka, topupu, todinda kaka ya musique ezodinda, donc c'est pas bien. Voilà, Aristar chez les chaînes, donc Aristar chez les chaînes, nan mpe tomona mpe na bafeaturing te. Na tomona bafeaturing te, ezaki ta mosusu yo moko olingaka te, ou bien nanu ozwa occasion wana obeta featuring te na bajeune talent oyo baza na kini na biso awa, babina file bazali nani, barobino bazali, moto otanga awawa, bagaz Mawete mpe bazali, bagaz Fabulous bazali, bajeune talent baza tema ebele, na mosusu bazomba D6 Abdala, baza ebele. Soki nayebi te, bafeaturing esalaka mpe mwa bien, nde tomonaka mpe na bapays étranger esala mwa union, bawali ba union fait la force. Nayebi yo moko olingaka te, ou bien eza nini? Non, kolinga te, c'est trop dire. Nga nabeta featuring na vie moko boye, ava featuring na ye, nayebisaki eke nga nabi nga nalinga kobeta bafeaturing te, etikalaka na bacombo soki kaka bongo. Non, ozo comprendre, nabetako featuring na vie moko boye auta Allemagne banini, mais asololaka na ndenge alingaki kosolola na bandenge moko boye, esala bien te. Donc tanto featuring eza échange culturel, omona. Donc to ngai nalingaka kosala featuring mpo efula musique na biso, epusa yango soki ya liboso. Et puis featuring babeti yango kaka te, ovandi kaka boke, eluka mutu boye, oyebi bacomportement ezali awa. Donc ya mutu mosusu aza na comportement moko boye ya bien, toki eluka babeta ne featuring, asa lokwa abwakisi yo, ozo comprendre. Mais ezalaka bien so producteur amonani, atutanisi oyo na oyo, ubie bokutani place mo bosoli bien. Oyo abengi moninga ezalaka bien. Bafeaturing eza ebele, baminene tona bamasa bauti ba best of. Donc voilà, donc ekoya nango, donc bamasa mosusu babima kuna, donc. Ekoya nango Arista chez des chaînes. Donc nalingi tant que jeune talent mpe bajeune talent balanda yo ebele na ya basi na mibali. Namoni mpe demo obimaki na clip ya Anita Marabu, mais nayebi te beta cop na yo mikolo mpe tomona na clip wana, relation eza nango mpe normal entre Anita Marabu, relation yango mpe normal mpona mona ainvita ko na clip, non? C'est relation paiement ezala ata featuring mpe na ye esola nango mpe. Nde namoni. Ata mpe na barebo. Nde namonelaki borebo no nazwa te ya kozala nete. Tatiana Cruza bazali. Ye mpe nao tokutana te, mais Anita Mwarabu nde kaka tozalaka jour ya tournage wana, namona na aza na ye makambo mabe te, donc ane bien so featuring ekobetama nango. Donc en tout cas, coup de chapeau Ninita. Voilà, attaque beta cop na yo. Donc Arista chez des chaînes, bon, nalingi ositele nga avant tokomi da na suka da presque à la fin ya émission na biso, nalingi ositele nga quelques jeunes talents oyo baza un peu kosala mwa fierté ya République démocratique du Congo, na basi na mibali, osite bango esala mwa bien. Na cité oyo baza fierté. Baza fierté na République démocratique du Congo, na basi na mibali. Kota mibali, nga moko nanu moto ya liboso. Yo mona moto ya liboso nanu, voilà, yo mona moto ya liboso nanu osala fierté ya mboka na biso, bongo misusu, voilà. Bon, tomona mpe le roi bave na biso badicap la merveille. Te, na bino génération na yo, na biso génération na yo wana. Génération na ngai. Wa génération na yo. King Alesh. Voilà. King Alesh, bon, bagez Fabulous, bagez Mawete, barobino Mdibu, bafabrigas, badeplique, bagoga Héritier Watanabe, bamasa nanga moso ya Ronson naokanga na sauti fort on début. Nanga mosuku ya basi, toki rapidement. Na ngambo ya basi. Innocent te, mpo azalaka impoli. Inosa balume. Te, obosani. Te, nalobi yo, ah. Te, kombo na ye. Natangi. Oze Mindu na biso, oyoki kombo na ye, nayebi te. Oze Mindu, oze Mido, Mindu. Mindo. Mido. Voilà. Oze Mido, ah, ayoki te. Ah. Ayoki te neti bainosa balume, ah, inosa moto abeta bamillion de vie. Na ngambo ya basi, malgré tout basi mosusu bakoma balongaki chronique, bazalaka bachroniqueuse, balongwa, bakoma na bango bachantre. Wana etali bango kaka. Neti batatiana Cruza, nayebi te, ayembaka na ye bien te, mais akoma ne musicienne, oui. Te, ayembaka bien, ah. Ayembaka bien. Ah, bon, voilà, toke kasi. Tika makambo neti batatiana Cruz Ye aza chroniqueuse, ye akona bitanga bamusicien, musicienne, pardon, ya basi, hein. Oh, mais ye nayebi toza kokosa, ye aza musicienne, ye aza chroniqueuse, aza musicienne te. Wana makambo na bino, batatiana Cruz, barebo, banita Mwarabu, baza ebele, donc ona bao natangi te awa. En tout cas, todéfendre kaka drapeau na biso ekende liboso, banini, donc nakope bambote. Voilà, opesa mbote. Merci, chers fidèles téléspectateurs. Tokomi na suka ya émission ya biso temps présent. Donc, Canal Obaka, abonnez-vous massivement sur notre page YouTube Vérité Universelle TV. Canal Obaka. Mes salutations à mon boss, Maître John, mon maman Micheli Babi, Maître John de Makambu. Donc, c'est na telemi boye. Donc ya maître John sala nga basala nga ba bien, ba asala nga ba bien, ma bilengi moko bo milieu de la presse. Donc ye moko aza mon boss, asala nga ba bien. Sans oublier mon cordon Papi le Congo, bambote ebele na nsima caméra, Ose Mindo napesi ye mbote, bambote ebele, Kadebo Sisodo, Shadow Chris, donc bambote ebele, bamasa nga Chalo Bebe, Tour Ebamba Chogo. Bon, mama loba suka, mama loba suka po toclôturer émission na biso ya mokwa lelo. Ouais, napesi mbote na ngai na States wana, ba mon vieux Christian Bondonga, nakesu na bafrance wana, naomona lokwa ba Flavie Nzuzi na Côte d'Ivoire, namona lokwa ba Marie Frank, ba Kevin Letei, ba Georges Lenoir 6, donc baza ebele mpena na ndenge ya balibanda mboka. Donc merci ya trop, bosoutenir ngai, oyo asepeli na nzembo na ngai to clip na ngai wana. Akobenga nga na +243. Bon, akokomela na WhatsApp +243 89 968 43 64, +243 89 968 43 et puis 64 à la fin. Donc c'est bien moi, King Aristar, c'est deux chaînes. La puissance, donc des nuances. Voilà, merci beaucoup. Je salue le boss Abed Achou, Eric Mandala, Docteur Jeff Nzadi, le Teta, donc Bambo Tebele, Bessika Bazali. On se retrouve tout juste à la prochaine. Merci.